Koloba eza su te. Donc tout ce que déjà Yaya a fait, oyo nyonso Fally mpo basali, en tout cas lelo na musique congolaise, moto akoboya mambo wana aza te. Tolonga no mambo ba Nakamura wana, mpo Nakamura naza vraiment intéressé na makambo ne te. Aujourd'hui même, j'étais à Kolwezi, namoni Yaya Lamusi ve na ngai Kofi Alibaba. C'est ça qu'on fait. Oui, bato boni bazali na besoin komona Kofi Alibaba. Lelo Kofi Alibaba bakomobenge Yaya. Yaya, ozo comprendre? Donc ça veut dire kozala Bobi Ronaldino leki ya Yaya, ça m'a ajouté de plus. Nasi nayemba na Emeneya, nayemba na Werrason, j'ai chanté avec Papa Wemba, j'ai chanté avec Redi Amis, nabeta mpe Olympia, nakenda Bacanada, Batoronto, Baottawa, Montréal, Baquebec. Donc na mosala nanga musique. Donc aujourd'hui, je peux dire que bon, j'arrête, nafana nanga leka Yaya afai na ye ombaza mondialiste te, fa beta Coupe du monde. Oyo aportaki choix epa mondialiste te. Si, non, nga nayembi na Omba parce que Omba, c'est un bon chanteur, parce que naolinga sikoyo akoma mpe mondialiste. Donc comme eza mentionné te, moi je trouve pas comment tu peux signer. Edi Dior azolanda nga, tuna ye ti lelo konte ezalaka na sa kiti na palais, ti mpe nabeti nde na vidi na longwa na signa te. Yango babengaka nga transfert le plus cher na Quartier Latin. Lelo il faut Omba, mais soki abénéficie nango. Donc soki mama si akozala Olomi 1, ekozala faux. Po Olomi 1, il faut exister avant Olomi 2. Temps oyo Léopard nano azwi temps ya kobeta match na Stade de France te, mais ya un musicien de Bandal oyo amati aye nano na Yo Arena, oyo ti lelo motu na ako kobeta yango aza te. Batia badate, balongoli, batia boye, balongoli. Sikoyo ake na kati ya Stade de France. Wenge esala succès, Wenge esala succès danger, bandombolo banini bakitisela ya mata, mais vision ya Stade de France ezalaki te. Non, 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 non. Lelo na bangenge na nga naza nango, nakóma nango leka Yaya boye, tika nasalela ngenge na nga wana na nango mwa ngenge oyo nakóma nango ya leka Yaya. Donc opréféré opréserve nango kileki ya Yaya. Esalanga bien fort. Oyo ngai baJohnny Hallyday nde babetaka kuna, baMichael Jackson. Aujourd'hui, un musicien congolais atie date le d, eza fête ya la République, ozo comprendre? Mais biso moko mpe na Congo awa, pourquoi pas na bamakambo ya boye? Ovandi, otali mpenake non, ah, ce que Fally a fait, je crois pas que succès oyo lelo Yaya azosala eleki oyo Wenge esalaka. Non, Wenge mpe asalaka succès, mais peut-être vision moko te. Lelo oyo atele na kati ya Stade de France mpo bautaki na quartier, c'est la vérité, c'est la vérité. Bon, oyo aza jaloux, azali kaka jaloux, mais jalousie avec Fally, okokufa na kanda na tension, okose suicider yo moko. Moi, j'avais fait la prière chez moi à la maison, j'ai dit: Nzambe ya Fally Ipupa, Nzambe ya Aigle. Tout le monde basekai nga nabi Yaya, Yaya, Yaya olobi nini? Mais dis-moi, aujourd'hui j'ai vu Ceden Play aye ouvertement. Donc gouvernement, ministère culture et art et s'est mobilisé, bazwa date wana ya le 2 mai, baorganize yango ekoma date moko historique, batangisa yango bana na classe. Yo mosi ocomprendre que non, je vais être auprès de la lumière, miroir du monde, Fally Ipupa. Tu peux prendre la photo avec Fally. Lelo monde entier, bato soki omoni Aigle, fokanga photo. Bonjour fidèles internautes, très heureux d'être devant vos petits écrans. Je crois que ces 8 derniers jours, la santé n'a pas été au rendez-vous. C'est pourquoi vous ne m'avez pas retrouvé devant vos petits écrans. Mais grâce à Dieu, voilà, je suis en bonne santé. C'est pourquoi d'ailleurs, je suis, je dirais, de retour devant vos petits écrans. Justement, je venais de dire que c'était grâce au Tout-Puissant, l'Éternel Dieu des armées, que nous nous retrouvons une fois de plus devant cette aventure, cet espace qui m'a été donné par Nana Boudouga Télévision face à Jet Li est là pour vous servir, vous informer surtout à travers tout ce qui se passe. Dans le milieu musical congolaise. Aujourd'hui, j'ai un invité qui, à toutes les fois qu'on l'a à travers face à Jet Li, il ne cesse de vous émerveiller. Il s'agit donc de Bobby Ronaldinho, cet artiste qui était autrefois auprès de King Kester Emeneya. Il est passé par Quartier Latin. Aujourd'hui, il évolue en solitaire. Donc, c'est avec lui qu'on va essayer de passer ces grands moments de cette émission qui ne cesse de vous égayer dans vos maisons. Bobby Ronaldinho, je te reçois. Bonjour. Bonjour Jet Li. Kimi Ali. Oui, ça va très bien. Ça va très bien. Nzambe azobatela. Match est bien. Match pene eza pepele, match eza pepele. Nazalaki na Lubumbashi. Nayebi ke Kolwezi mikolo oyo, donc batoto ya Katanga mobimba, napesi bango baeserta na bango. Donc Bobi Ronaldinho aza sikoyo na kati ya mabele na ye. Donc batoto ya Katanga mie vile mina misalimia, donc voilà quoi. Ekomi, merci beaucoup. Ekomi napesi bango mbote. Donc yo yebi kaka, mais Kolwezi yango, on dirait bamusicien bino nyonso misu na bino eza kaka kuna. Namoni makambo ezoleka bien kuna. Bon, moni kaka comme eza Congo, de temps en temps mo tokendaka mpe bakikwiti, tokendaka babandundu. Omona aire moko oke mpe Congo Central na Matadi, ovandi mwa dimi bongo. Alingaka mingi mwa kobouger parce que banda nauta banord na ya bakini, navanda vraiment trop na Kini te. Nazalaki momonaki fandanga na Matadi, emona beti nanga tour na Angola parce que tour na bayinaki na ovanda mwa dimi na Kolwezi. Nasali mwa 2 mois moko te wana. Vraiment napesi bango bambote mpo bayamba yenga très bien. On dirait bakote wana nde bozo se retrouver mwa nzatana mpe ezomonana. On dirait Kisasa yango mpe koma mwa saturé, hein. Non, nzatana vraiment, nzatana vraiment te, mais kodécouvrir kaka bamilie mosusu neti nga dana nakendaki kotango mwa trop na le roi de la forêt Werrason, mais natambolaki te parce que cette fois-ci nauti nga moko, nazwi mpena temps ya kokota, ya kozala na bacoin nyonso tu wana ya Lubumbashi. Donc lelo naza so mopaya te, donc c'est chez moi. Donc voilà, nzatana kutu nzatana te, ade nzatana ezalaka, eza kaka ke non, eza Congo. Eza Congo. Voilà. Voilà, Bobby Ronaldinho avotika biso, bimisaki opus moko. On a retrouvé Bobby Ronaldinho na Ombali. Ombali Passa, oui. Qu'en est-il au fait? Parce que tozo comprendre peut-être eloko yango, masolo ya ndenge. Bon, ezali monika lelo tellement biso moko bamusicien tokomi baproducteur ya biso moko, yango nde moto ezoboma biso mwa trop. Tu peux rentrer au studio, osali nzembo kitoko, oyembi bien, osali makambo tout bien, mais ce que côté promotion ezoya korendre biso difficulté, ozomona, parce que on n'est pas du domaine de faire la promotion. Donc wana eza mosala ya producteur moko ou un manager ou akoya. Sikoyo biso tosali ti j'ai fait un travail, natiango na télévision, nafuti mpe mokili balaka bapromotion. Ezalaki en collaboration avec mon frère que je salue, Ombali Pasa. Ngai nese bongo nakende na Lubumbashi, yoko motikali kote oyo landela promo. Ale ngai nde nakendaki, epesi mpe ke mwana mai akokaki komaintenir te. Ale asali retour berkai, yango moni nga moko sikoyo nazongi mpona koya kosala promotion ya nzembo wana My Love, bato baotala. Yambo tobeta lisolo ya retour au bercail ya Ombali Passa, nalingai na totikala na Kolwezi. Bobby Ronaldinho, je crois que oza parmi ou alors le précurseur ya leki ya yaya. Oui. On dirait comment ngo bima na monoko na Oui. yo. Ngai mutu nabengaki Aigle Fally Ipupa que je salue, ben certain na ye ngai nde na. Donc pour moi, j'ai dit, j'ai apporté du respect auprès de l'artiste, parce que lelo omonaka Papa Wemba azalaki Papa Wemba, papa déjà c'est du respect. Maintenant tout le monde passe à la télé parler de Fally, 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 Fally. Navandi na bule na abi te yaya, po emeni azalaki ya mokolo, donc naye na yaya Nzambe ya Fally Ipupa, yaya, yaya lobi. Aujourd'hui tout le monde, quand on l'appelle yaya, nga namona yango fierté na nga, parce que respect moko boye ya pembeni ya moto oyo aza mpe na plus de vision par rapport à d'autres, donc c'est ça. Voilà, il a plus de vision par rapport à d'autres. C'est en tout cas au Meki qu'on réfléchir, moi qui toque et surtout que c'est une vérité. Oui. Mais est-ce que bopezaka kilo wana ya komibenga leki ya yaya bozaka? Est-ce que bomekaka ko évaluer grandeur ya Fally Ipupa à travers tout ce qu'il arrive à réaliser? Tout ce que oyo lelo yaya azosala eza fierté ya mboka. Et puis tant que ngai Ronaldinho oyo abetaki na bakester, abetaki na baquartier latin, abeti na bawenge, kotala oyo Fally Ipupa azosala lelo mpona musique na biso ya Congo oyo, quand je me dis que nga Ronaldinho leki ya yaya, ça m'ajoute encore quelque chose, parce que j'étais en Angola, j'étais accueilli par les Warriors. Bayamba ye nga tant que eleki ya yaya, parce que omoni, lelo oyo biso obeti musique na Victoire epa Kester. Aujourd'hui Kester est plus là, refuge na bino eza wapi? Siko nga ntango navandaki, natali sikoyo leka yaya wana eyaki ndenge nini. Je vis ce que yaya il est en train de faire pour d'autres musiciens, pour notre culture. Il a pas besoin ya komona musicien moko oyo azalaki peut-être na talent quelque part, abunga boye, amonanaka te. Ye on dirait azolamusa neti so ozocomprendre ngai. Donc moi, Emenia, il me parlait tout le temps, il nous parlait tout le temps de Verkis Kiamwangana, qui était aussi musicien, qui aidait aussi le musicien. So ntango nayaki komona makambo artiste na trône na ye, na succès na ye, na gloire oyo aza nango, parce que kondima lelo oke non, abanda kotala gauche, droite, atali boye Minio Abraham, atala boye Antony Sampayo, atala boye Montana Kamenga, atala boye ve nanga Bendoson. Aujourd'hui même j'étais à Kolwezi, namoni yaya Lamusi ve na ngai Kofi Alibaba. C'est ça qu'on fait. Oui, bato boni bazali na besoin komona Kofi Alibaba. Lelo Kofi Alibaba bakomobenge yaya yaya, ozo comprendre? Donc ça veut dire kozala Bobi Ronaldino leki ya yaya, ça m'a ajouté de plus. Voilà, nazosepela na reconnaissance oyo, mais puisqu'on parle musique, ozalaki na Kolwezi, souci na ngai eza beaucoup plus na oyo bino bozopesa en tant que baleki ya yaya. Pourquoi je dis cela? Baimage ezali, nalandaki yo très récemment awa epa ndeko na biso Frank Frank Stemai. Stemai. Esika wapi na introduction ya émission bapesi biso image ya production na yo ya Kolwezi. Yo moko en tant qu'artiste, ntango otalaki baimage wana, oloba, omilobeli nini? Bon, esalaki nga plaisir ya trop ya kokende mpe libanda ya Kinshasa, okei mpe obeti et puis banzembo nazobeta, banzembo ya Kester oyo peut-être bato mosusu bakokanisaka non, aujourd'hui Kester banzembo na ye ebetaka te. Mais na Kolwezi, ntongo na mati na podium, bato bazosenganga badikando, bazosenganga bangonda. Lelo ntongo na ye na émission, parce que les gens me prend toujours, on dirait Ronaldinho il vient que parler. Maintenant yango esalaki nga plaisir ke ntango nalobi mpe boye, bato bamoni ke non, oh, il était à Kolwezi, abetaki concert. Donc esalaki nga susu fierté. Non, kobeta concert eza eloko te. King Kester Emeneya, c'était un géant na musique congolaise. Bobby Ronaldinho aza parmi bamusicien oyo bamarka na basolo vocal na bango. Mais prestation, parce que makambo wana mpe faut tolobelaka yango. Faut tolobelaka yango. Lelo boza baartiste oyo bozopesa, bozosala fierté ya mboka, parce que eza mpo na bino nde kombo par exemple ya Victoria Elei Elei Santa ezotangama. Mais sikoyo, qu'est-ce que vous proposez na kombo ya Victoria Eleison? Parce que kolanda intro na yo wana, nga en tant que chroniqueur ya musique nazalaki satisfait te. Yo olobi nini? Ben, satisfait te peut-être par rapport à orchestration. Justement. Ben, il faut comprendre aussi que Ronaldinho était parti à Kolwezi, il était pas parti avec l'orchestre. Il était parti seul. Maintenant, là-bas à Kolwezi, il y a des musiciens qui sont là-bas. Oyo ba accompagnaki Ronaldinho. Ba obeta le rôle à Willy Bundagi te. Mais attends, quand même, il y a répétition. Non, ezalaka. Barépétaki, barépétaki. Hein? Barépétaki. Mote e mona na podium na nopesa mako ndenge na bimisa baga. E mona otala drummer nazo fâché. Pour nini? Il avait répété, mais na scène ntango amoni oyeba musicien baza koaccompagne biso ntango todéplasaka na Congo to na Kisasa, tokobeta quelque part, oke yo moko ozwi couple d'accompagnement, baaccompagne yo. Bango bakontaka na musique vraiment te, bango bakontaka na balaro bazobamba na podium. Donc azobeta, mais son esprit azotala est ce que bato bazomata na podium. Mais image ya nani ezotekama? Sikoyo image na nga Ronaldinho, mais il faut pas comprendre que c'est pas l'orchestre de Ronaldinho qui est parti jouer à Kolwezi. Ronaldinho était parti à Kolwezi et Ronaldinho il s'est produit là-bas avec un groupe d'accompagnement. Oh, peut-être la zupena bango tembele, mais les jeunes étaient satisfaits. Même nalobi ya Ronaldinho, oyebi ce que vous faites lelo, nakoloba que oza musicien oyo ozosala déjà carrière professionnelle. Si. Parce que Ronaldinho avivaka na ndule. Apeyaka pale na ndule. Bongo. Aliesaka bana na ndule. Exact. Abokolaka libota na ndule. Et les à côté, bafamille, bacousin et tout le monde badépendaka pembeni no na ndule. Na ndule, ouais. Mais sikoyo ntango baproduction ya bongo eoyela yo, pourquoi ne pas? Kosélectionne banzembo moko oyo oyebi kokoki kos'exprimer en solo na baqualité na yo en tant que chanteur. Mais siko biso bafan na bamoura bonne musique baretrouve biloko ya bongo. Il faut bato bacomprendre que non. Et puis ezalaki oyo batiaki wana, ezalaki premier concert. J'ai d'autres images dans mon téléphone. Nakosepela peut-être après émission awa na opesa na réalisateur ameka kobalancer comme ça, okocherche. Wana ezalaki peut-être premier concert oyo na prestaki na bango pour voir comment bazobeta, mais d'autres concerts, c'était bien. Mais voilà, parce que Franck Stemay, c'est quand même une émission OP Landamaka. Donc je crois que yo moko nde mibimisi liboso na biso po toyeba ndenge nini tokotuna yo mituna, et surtout que je pense que Bobby Ronaldinho ne devrait pas oublier que kombo oyo bomemi ya leki ya yaya, il faudrait peut-être que bosalela yango mpe à sa juste valeur, parce que Fally lelo soki azosala lokumu na bino, eza po azopesa bino mosala ya qualité. Ah ben oui, azosala mosala ya qualité et puis plus de vision et puis orchestre oyo eza F Victime, eza déjà orchestre oyo déjà bazofete bientôt 20 ans. Mais il faut comprendre que Ronaldinho akendaki Kolwezi ye moko, akoki kozwa bamusicien oyo te bana Kolwezi pour donner les mères. Mais il faut venir voir quand je joue avec les musiciens qui sont ici à Kinshasa. Mais ça m'avait manqué de moyens na manager abengisa yanga kuna pour prendre toute l'orchestre. Mais lokola bango moko mpe baremarke makambo wana pour donner le meilleur, maintenant ils sont obligés de me prendre avec le groupe King is Back et nous ramener là-bas pour aller donner le meilleur. En tout cas, wana nde ozala vraiment ndoto nanga, parce que je voudrais que baartiste na biso bazalaka capable ya kopesa biso le meilleur d'eux, parce que nayebi yo, nayebi bacapacité na yo. Même dimanche, si vous aurez le temps, oya na Lemba foire, en face de la première porte. Dimanche nga mona invité au après-midi, oya wana comme ça otala prestation. Problème eza te, naomema caméra na ngai. Esala bien. Naomema caméra na ngai. Donc Chico, tozwi mosala. Dimanche, on est invité chez Bobby Ronaldinho po tocouvrir événement mobimba. Eza mosala tokobwaka yango mpe na internet, mokili bakotala. Donc tokozwa making of, ekoteli makambo nyonso nyonso nyonso. Je pense que toza censé tovendre bino na badimension oyo boza nango. Donc je sais que soki omoni nabeti te na makambo, parce que je me suis dit que Bobby Ronaldinho akopesa biso baimage ya boye te na TV. En tout cas, nga personnellement, accompagné na bato tofandaki na bango, nous étions lésés komona ke ah, comment il s'agit quand même de Bobby Ronaldinho et il s'agit quand même de Victoria Elei Santa. Image oyo toomona oyo na émission oyo, yango wana nga moto aza kobeta mbanga, mais bamaster babi, mais mutu noza kokumisa. Non, bacomprendre. Et puis bamaster bafâché te, bamvene vene na bango. Bamaster, Jet Li aza invité dimanche, tokutana dimanche na Lemba. Ombali mpasa bule vi na ye. Ah bon? Mais azongi Quartier Latin. Mona so abule nde vi wana. Abule vi na ye. Mais après 18 ans. Mais ako quand même kozwa décision ya kozonga te soki moto réfléchir te. C'est pourquoi nalobi kabule vi na ye. Omba, c'est un frère que j'aime bien, mais moi je trouve ça eza bien te. Explique-toi. Par rapport à quoi? Oyebi Omba, c'est un musicien qui a fait 18 ans dans auprès de Koffi Olomide. Mais il y a d'autres personnes baki kobeta ba concert oyo bauti kobeta na poto, bato nyonso batikali wana. Omba, il était mieux placé face à là. Même s'il avait quitté, mais okoko benge toujours aya. Parce que otala ba côté musala na ye, il était fidèle avec vous. Avec Koffi Olomide, il était fidèle. 18 ans. Il était trop petit, il a grandi dans l'orchestre. Mais concert, on a bagé na poto, ba même ba petit mususu kutu oyo yo, asali 2 mois te. Mais batiki Omba. Mais soki bapeti wana baservir na nsima Omba. Premièrement, eza négligence déjà. Bon, je parle, il n'était plus partie prenante na Quartier Latin. Na vie na ye te, c'est un frère. Tosolaka ne mpe bien. Nga nakosenga kaka ke bon, si je regarde Omba, à l'intérieur de lui alingaka Kofi, alingaka Kofi. Mais sikoyo ekomi sikoyo mpe ye mpe azwa sincère ya bolingo wana, parce que moi je trouve qu'on dirait azongi parce que babengi ye yaka et tout. Mais est-ce que ce qu'on lui a promis ekozala réalisé par rapport à sa carrière aussi? Parce que Omba, c'est un bon chanteur. Moi, j'avais un ami, Tony Ambrosio, dans le Victor Eleison, tosali album Le jour le plus long. Exemple na yo wana ozopesa mikolo na bémission. Tu sais pourquoi je parle de ça? Pardon. Zana taliso na eloko. Nena belo moko, pardon, c'est Soki King Kester aréclamaki Tony Ambrosio, c'est parce que pour aller faire support moko boye ezalaki, il y avait un album. Oui, c'est ça. Mais Omba, il faut comprendre qu'il a autant de vocales en succès. Mais peut-être qu'album oyo eza récent na actualité ya orchestre oyo ya longwaki aparticipaki peut-être. Album oyo basalaki légende, aza na basolo vocal ya bien. Ezalaki kaka ke non, atikali. Bon, lelo oyo aréfléchir kozonga, mais bazongisela mpe ascenseur ya bolingo oyo azalaka nango mpona patron na ye. En tout cas, na ndenge mabe te, hein? Moi, je demande seulement kaka ke non, na patron na ye mpe ayebaki Omba alingaka ye. Donc na 39 ans wana, tomona mpe Omba ekosala bien. Na 39 ans wana, tomona mpe Omba ekosala. Esala bien, mpo namoni da na fiche, bamoni na podium, ekosala bien. Peut-être kozala mpe lifuti ne ya ngai nini na boye. Moi, je peux dire aujourd'hui que bon, natiki nanga musique, hein? Nasi nayemba na Emeneya, nayemba na Werrason, j'ai chanté avec Papa Wemba, j'ai chanté avec Redi Amis, nabeta mpe Olympia, nakenda baCanada, baToronto, baOttawa, Montréal, baQuébec. Donc na mosala nanga musique. Donc aujourd'hui, je peux dire que bon, j'arrête, nafana na nga leka yaya afai na ye. Sikoyo Omba lipasa, il faut abeta mpe mondial, il faut azala mondialiste parce que c'est un bon joueur. Ozolinga olobake Omba lipasa ya mondialiste te? Taza mondialiste te, Omba aza mondialiste te, il faut abeta Coupe du monde. Oyo aportaki choix epa mondialiste te. Si, non, nga nayembi na Omba parce que Omba, c'est un bon chanteur. Parce que naolinga sikoyo akóma mpe mondialiste. Donc c'était une façon pour yo, na ndenge masa azalaki na prison break, ya kopesa mpe coup de pouce. Lui, c'est mon frère. Te, c'est ton frère, oui, mais a toloba bacatégorie. Coup de pouce ke master azala, tozala, toyemba et puis voilà. Mais après wana, sikoyo efaki tolendana parce que Mailove ye na bacontrat. Mais sikoyo toyemba nani? Omba, il est plus là. Donc nayebi te soki ondima koyaka, toyembaka, azongaka kuna, je sais pas. Sikoyo na kati ya baclose yango mpe nazokaki telefone elelaki, bazobenga me telefone ezoleka te, ti Omba lipasa ye moko abengi. Masolo yango eza nao ndeni? Ah, Jet Li, Jet Li. Non, c'était juste que Omba, il m'avait appelé quand j'étais à Kolwezi. Asenga biko na dino ndeni bokoze na vete na bite tokoze te. Ay, mais viens jouer les premiers. Viens jouer les premiers, nde eza boye, il faut Toya kotya poa. Ngai susu na beni seke toko fo barange na pale na ndal. Omba papa tika makambo wana, amoni vie, tala bajive akomi nango. Na comprendre kaka ya Omba déjà azalaka de afa na vie, ayebisi nga, alobi. Wana eza lokola ozolinga oloba na comprendre ke masalanga aza na vision te, wana ozomaske yango nde na kifana ya vie. Omba, je peux dire aussi kaza na vision te. Oyebi ke Omba asalaki album eza na banzembo ya kitoko makasi, il peut faire la promotion de son album. Mais sikoyo na minute oyo, problème eza nini? Donc na Quartier Latin lelo, il faut Omba, mais sikoyo abénéficie nango, il faut Omba. Pourquoi? Il a plus de répertoire, il a plus de répertoire. Baza na besoin na ye. Yango bakomisi ye Olomi 7. Olomi 3. Eza 3. Olomi 3 te. Bo Olomi 1 ezalaka nani? Ah? Olomi 1. Olomi 1. Eza nani? Mpo tomoni kaka na 2 na 3, siko 1 ezalaka nani? Mama Sindi te? Ah. Ah, Mama Simi 3. Mais oui. Ah non, je crois pas. Oh, po nini te? Wana sikoyo ve mo fa présenter, ve mo pena a présenter pena. Mais tout omona Koffi Olomide alobi la chanteuse oyo asali plus de 18 19 ans na Quartier Latin, donc koleka ye eza te. Donc Olomi 1 ekozalaka ye. Olomi 1, il fallait exister avant Olomi 2. Olobi nini? Olomi 1, il fallait exister avant Olomi 2 aya. Eloko nini elobisi yo bongo? Donc parce que toza na Olomi 1, Olomi 1 aleki, Olomi 2 aye, lelo tokomi na Olomi 3. Donc soki Mama Si akozala Olomi 1, ekozala faux. Po Olomi 1, il faut exister avant Olomi 2, c'est ça. Siko d'après yo, olobi 1 ekozala nani? Puisque eza analyse na yo. Ekozala mpe Suzuki, eh. Obi nini? Ekozala mpe Suzuki. Ah, mais puisque batangi ye te. So tokozala jour ye moko V Quadra alobaki non, nde bomonaka nga mi 2 mi 1 ezalaki ye yo, peut-être c'était Kester. Bon, parce que Emeni ya Kester, il fait premier musicien bayembaki na Kofi na premier album ya Kofi Olomide. Peut-être ye nde mi 1, King Kester Olomi 1. Bamusicien boa makambo na bino ya bino mokoka King Kester Olomi. Olomi 1. Mimi ndabenga Kofi Olomide, bakoma barambo baganga film, mimi ndapesa bakombo wana tout, c'est que ye nde Olomi 1. Siko d'après yo, yo oza quand même mutu moko oleka na Quartier Latin, d'après yo kombo wana Omba Lipasa Olomi 3, jour oyokaki yango, siko na ndenge oyebi fonctionnement ya palais, te, flatterie. Vi alingaka aloba nini à travers flatterie message wana? Flatterie, bazoflatte ka esprit, eza ka flatterie, il va pas bénéficier dans ça. Eza ka flatterie, baflatte esprit, il va même pas bénéficier dans ça. Ngam namona mpena Kofi Olomide aza na prestation, alobi malgré lelo na oyemba lokola Omba te, donc amitie na se ya Omba, mais yo olobi kaka flatterie kaka. Wana na concert ya awa to ya Poto? Concert moko ezalaka koleka na Lemba boye. Ah. Mais faki Omba azala na concert, bato obete bayembaki 12 chanteur wana, peut-être Omba so azalaki sale donner le maire, absence ya Omba ya omoni epesaki kanda, epesi wana. Mais on a encore quelque part moi chance ezali, peut-être elobi Omba kopesa le meilleur na concert bazopréparé ya. Siko, nzembo na biso yango yo se comporte ndenge nini lelo? Nzembo ezokende. Baplateforme nde ezosala Nzembo ezokende esengo ya bien. batutu ya baartiste nyonso na Nzembo baplateforme ezokende bien, mais nyonso. Tozwaki mwa problème moke na mesene oyo toyembaki, Trésor Chimbalanga, que je sali nada na Kini. Trésor Chimbalanga, fongola téléphone parce que osali Kanga la machine de guerre. Oh. Asazwi Chombokila, asali yango Kanga la machine de guerre, ata baosala ebengali aojokata Chombokila telesi. Donc ekomi ondire nzembo ebetaka yango moko, biloko eboma biso yango wana. Nzembo kitoko toyembi oyo Trésor Chimbalanga, maintenant nzembo ebimi, il faut faire la promotion, tokomi binemi. Mpo bozwaka temps ya kosala baclose te. On avait fait tout oyo ça. Kopermettre boprotéger produit. C'est ça, chanson eza protégée na bamakambo tu eza protégé, mais sikoyo la promotion de la chanson. Kasi oyo nalobi, na kati ya contrat baclose wana nyonso ezalaka. Ezalaki, mais ntango bosala yango juridiquement te, bosala yango kaka de bouche à l'oreille boye, bovandi bozokoze peut-être na téléphone. Mais c'est imprudent, Bobi Ronaldinho. Est ce que na niveau na yo, na bapassage nyonso yo olobi, okomi kutu ntina niveau ya koloba kokotika no mpe musique parce que osi Mais kasi omarke? Makambo yango tokolinga Ba biloko totikela ya boye, ba makambo yango imperfection tokolinga boye. Totikela sikoyo ke ofashe yango oyo moto azorespecte contrat aza te. Kasi eloko esalaka force, eloko nyonso eza ebandeli ya masolo te. Ya omoninga. Donc okondane ye te, quelque Yango part il faut tokondane yo moko. Ya omoninga, ntango nayaka Quartier Latin, bapesi nga contrat na signé bla, nawelela rapide asinya nga, nazwi contrat, natangi yango, nayebisi Edi Diora, nayebi bon, contrat oyo naodie nango nano epa avocat na nga, totidi yango na ye, et puis naosigne, nakenda nango na palais, nabenga avocat Mvena, atangi, ayebisi nga, abi bon, c'est un contrat, mais côté salaire na yo eza mentionné te, comment tu peux signer ce contrat du genre? Premier point noka yango wana. Mais na kati ya contrat, il faut yebaka par mois je dois commencer de recevoir autant, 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 ouais, mais ouais. côté salaire na yo, nango batieka ba point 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 point, donc ça veut dire bakofuta 100, bakofuta mpe 50, bakofuta mpe te. Mais soki osigné contrat oyo bamentionne salaire no, par exemple par mois obanda kozwa 500 $, soki osali 4 mois bakofuta yo te. Baza na 2000 na yo. Bana 2000 na yo, soki na justice avec contrat, bakofuta yo mbongo. Donc comme eza mentionné te, moi je trouve pas comment tu peux signer. Edi Dior azolanda nga, tuna ye ti lelo contrat ezalaka na sa kiti na palais, ti mpe nabeti nde na vidi na longwa na signa te. Yango babengaka nga transfert le plus cher et le plus compliqué, contrat de Ronaldino, na signa te, ozomona. Donc ça veut dire bacontrat fo ezalaka respectueux ntango oye bon. Banzembo ngo nayeba yango bien te, akoyeba banzembo te, nayeba yango bien te. Mais sikoyo tosala ndeni? Otino ntango koya, tokota studio, tokota na yo studio, tokoyemba nzembo moko maki nde tosala kaka basisi Sylvie wana. Donc et puis ntongo tokosala mpe na yo yango nde kobanda koyemba na baconcert na ye. Mais ekomi soki okeba album esala mozalaka wana, moyembaka te. 12 na 12. Wana kozali 12 te. Donc wana mpena, donc ekomi mpena marque ya Nayebi periode wana baza kopesa oka baréponse ya bakere. Donc ya baréponse kuta ya bakere te. Donc koma Suzuki. Oh, ça veut dire? Donc ça veut dire yo interprété kaka Suzuki, donc Ronaldino elongo evide. Oh. Na asamba chukuchuku, asamba lailai, donc ye ozala wana. Oh. Ronaldino asalaka bavocal, balead, mais moi oyemba eza te. Moi oyemba eza te. Ti mpe navai na réfléchir journée, Volcan mpe nayebisaka nga le soliste: non, Ronaldino, omoni eza boye, moi na awa na kati ya orchestre okokangaka banzembo, mais oyemba na album te. Oh. Natuni: pourquoi t'as dit ça? Ayebisi nga abi babi yo olobaka bien na télé, mpe bato ya Victoria balingaka mwa trop, soki oyembi ozwi kaka mwa ngenga, osala mouvement. Abi: ah bon? De yo oza boye, azamba lailai, azamba cukucuku. Oh. Ah, nde nakovanda na lobi: ah non, parce que na baage toya nango, kokanga banzembo plus de 25 album, okobela tete. Nga afesaka omba omba aza na banzembo wana tuna tete. Oh. Eh, nga sikoyo natalaki na bino, tosololaki ke non, vene okota studio koyemba, okosala boye, okosala boye, mais ndeni na oyemba te. Nde akosala ke non, Ronaldino ase retire, apemi na palin. Ntango grand prêtre abengi na ese na bi te na ndako na okanga banzembo. Mais peut-être que cette fois-ci mpe balingaki basalela yo oyo ozwaki te na temps. Te, non. Lelo na bangenge na nga naza nango, nakóma nango leka yaya boye, tika nasalela ngenge na nga wana na nango mwa ngenge oyo nakóma nango ya leka yaya. Donc opréféré opréserve na oki leki ya yaya. Esalanga bien fort, esalanga bien nango kutu fier nango mena fier leka yaya mwana emene atikela biso nga bia. Voilà, nazalaki na Alain Visor, président bawarrior na kati ya Lwanda, bayambai nga, bawarrior bayambi nga, c'était bien, leka yaya, leka yaya. Donc voilà, je préfère na garder Ronaldino leka yaya wana nde naza nango boye, esalanga mwa bien, c'est ça quoi. Opréféré ogarde kileki ya yaya, leki ya yaya. Balobi Fally Ipupa légende, apesi biso Stade de France, mais minoko ezoloba ke aya Nakamura aleki ye. Minoko mosusu ezolobaloba yango, tozoyoka yango te, internet eningani o. D'ailleurs kutu Fally te, aya Nakamura nde. Bobi Ronaldino alobi nini? Te, moni eza kaka eloko koloba eza su te. Donc tout ce que déjà yaya a fait, oyo nyonso Fally mpo basali, en tout cas leo na musique congolaise, moto aoboya mwambo wana aza te. Tolonga no mwambo ba Nakamura wana, mpo Nakamura naza vraiment intéressé na makambo ne te, nayebi na makambo na ye te vraiment ke kotala ye, nayebi nzembo na ata moko te. Donc soki abeta Stade de France, ya beta oyo biso olobela lelo de Bandal à Paris, de Bandal à Paris. Tala mutu place azwi vision, ndenge azokende nango, ndenge azomata nango. Mais lelo oyo biso tomonaka Mobutu abengisi baali na baforeman baya kobunda na bastade Tata Rafaela mpona koteka mboka, baétranger baya ebele kotuna: mais c'est quoi? Et puis mbongo nini ebima à l'époque? 1 million de dollars. Mais aujourd'hui 1 million de dollars wana, so totiango lelo, ça équivaut au moins ba 100 millions de dollars. Temps oyo Léopard nano azwi temps ya kobeta match na Stade de France te, mais ya un musicien de Bandal oyo amati aye nano na yo Arena oyo ti lelo motu na ako kobeta yango aza te. Batia badate, balongoli, batia boye, balongoli. Sikoyo ake na kati ya Stade de France, Wenge esala succès, Wenge esala succès danger, bandombolo banini bakitisela ya mata, mais vision ya Stade de France ezalaki te. Mais aujourd'hui, même ata grand prêtre Quadre asalaki succès, mais vision ezalaki limité ya koarrive ke non, nga mpe nabeta Stade de France. Lelo oyo drapeau ya RDC na Stade de France, elongi ya ndeko na biso congolais qui e Fally Ipupa, légende vivant, oyo azwi lelo bapano na bamétro partout. Bato bazotema otala. Oyebi combien de touristes bayaka mpona visiter France wana, Paris, Tour Eiffel, Arc de Triomphe et tout et tout? Ntango bamona baaffiche ya Yaya partout na Paris, ils se demandent pas que c'est quoi, c'est qui, il est qui, il est de quelle origine. Comme Congo, c'est notre fierté. RDC ezaka fierté na biso bamusicien te, eza fierté même ya président de la République. C'est pour cela moni oyebi nga, ntango nayaka na TV, les gens me traitent, on dirait Ronaldinho alobaka kaka, mais nayaka na bavision moko boye oyo lobi ko apporter makambo ya bien na culture na biso. Parce que lelo oyo na Congo awa, soki totala rumba na biso, rumba congolaise, ke date moko boye tocélébraka vraiment rumba congolaise na Congo awa, vraiment ke no fête ya musique ezalaka te. Mais soki lobi tozwa lelo date wana, le 2 mai, tokomisa yango date moko historique. Tozwa date wana quelque part, Boketshu alobaka makambo na batv ke botangisaka bana na biso mpe histoire ya mboka na biso, ke y avait aussi un musicien qui était à Bandal, qui est arrivé jusqu'en France et il s'est atie concert, s'est produit na Stade de France. Oyo ngai, ba Johnny Hallyday nde babetaka kuna, ba Michael Jackson. Aujourd'hui, un musicien congolais atie date le 2, eza fête à la République, eza makambo gouvernement efe kota makambo. Bobi Ronaldinho aza kokanisa mpe que un jour aomonaka musicien congolais à l'affiche na Stade de France? Jamais. Makanisi wana ezalaka oyela? Toyebaki Zénith Olympia, Zénith Olympia, okebeta Zénith, yo obeti Olympia. Mais toyebaki mpe ke Stade de France moko ezalaka. Mais nga na fraude na bamétro na oleka wana. Mais kozela naotala ngo kaka musicien. Kozela ke musicien congolais moko boye na mutu, est ce que eza koyela mpe? Je n'ai jamais pensé à ça. Na pensa nango ata mokolo moko te. Oyebi, jour date Yaya annoncé, nazali na Kolwezi, nasala grand fête, nabenga bato, tobaya baboki, bavideo eza na TikTok na ngai. So bato balobake Fally Ipupa aleki o nani, aya na Kamura aleki Fally Ipupa. Yo kodéfinir bato wana lolenge ozomona makambo yango ndeni? Ngai makambo wana oyesa bango kaka ke non, totikaka jalousie. Totika nini? Totika jalousie. Donc Bobby Ronaldinho pense vraiment que c'est de la jalousie? Eza jalousie, eza jalousie. Peut-être motu azalaka na vision na ye ti. Soki bino vision ezalaki limité, bosuka na bino na Bercy to bosuka na bino na Olympia. Mais ntango motu oyo aza congolais, qui est notre frère de père et de mère, ozo comprendre, Aigle Fally Ipupa alongoli musique na Bandal, ake nango na kati ya Stade de France, amemi na biso président ya France oyo baprésident ebele babangaka. Koti na Bandal, ameli mpe boki, président mpe avandi boye, aexpliqué bato ke aujourd'hui nous aurons la chance d'écouter la musique, la rumba congolaise, on a la chance de voir Fally Ipupa. Il est qui, Fally Ipupa? Il est congolais, donc c'est notre fierté. Ntango lelo baotunaki non, il est qui? Il est congolais. Congo, quel Congo? Non, Congo de Félix Tshisekedi, RDC. Ça fait aussi la fierté du président de la République. Et pourquoi ministre ya culture et art? Oyebi ke na ntango moko boye Léopard abetaki CHAN, tozalaka na ministre ya sport Denis Kambayi. Omoi ntango tozwaka CHAN wana, honneur wana ekende epai ya nani? Epai ya Denis Kambayi, parce qu'il était ministre ya sport, atiaki babudget na ye nyonso to en jeu. Aujourd'hui nazolancer appel na ministre ya culture et art, ayebaki na ntango aza ministre ya culture et art, c'est le moment où musicien congolais né à Kinshasa, Bandalungwa, il s'est produit en France, au Stade de France. Donc gouvernement, ministre ya culture et art, et s'est mobilisé, bazwa date wana ya le 2 mai, baorganize yango ekoma date moko historique, batangisa yango bana na classe, qui est Fally Ipupa, qui est musicien congolais oyo azwa rumba, abeti yango na kati ya Stade de France. Bon, koloba eza bien bon, hein? Voilà, tout seigneur, tout honneur. Là, je vois ya Théo Zambrota, je vois aussi comme ça kulutu na biso Dominique Litanda Dom, mwana popi ya mukolo. Donc je vois aussi comme ça kulutu nanga na ngambo ya Brazzaville, ya Guy Noël Ngoya, ya maman na biso oyo biso nyonso tolingaka. Donc voilà, je vois aussi comme ça Kiki Christelle Sassou. Donc voilà, la relève est assurée. Donc je n'oublie pas aussi comme ça papa Zico Mukanga de la part de Splendor Mbongo. Donc voilà, Bobby Ronaldinho. Donc Makambo yango eza souhait ya Bacongolais nyonso, mais je crois que contrat ya Stade de France, makambo nyonso esi esili. Nakoloba ke oyo etikali na makambo ya Stade de France eza kaka Fally amata na podium. Abeta. Abeta. Ah. Donc accompagnement ya gouvernement ezala to ezala nango te, ekogêner nango artiste. Non, j'ai pas dit que non, gouvernement eya koaider événement te. Bazwa eloko wana, eza lokola Léopard eke kobeta match, mais baorchestre eza baléopard. Ntango bazokende kobeta, koreprésenter mboka, eza fierté ya tout un peuple. Akomata na omona drapeau ya Congo ekozala wana, eza fierté. On demande pas ke baya kopesa biso mbongo, on n'a pas besoin ke baya kopesa biso mbongo ya kozwa kaka même date wana, etikala date mo historique wana. Eza biso tokotya yango te, wana eza gouvernement. Ndako olobake non, en tout cas date wana, le 2 mai, boexplika yango mpena bana babunga yango te. Eya date oyo musicien congolais moko atelemaki. Lelo oyo Grand Kallé, le maître de la musique congolaise, soki na Kiba basalela ye monument, ozo comprendre? Mais biso moko mpe na Congo awa, pourquoi pas na bamakambo ya boye ovandi otali mpenake non, ah, ce que Fally a fait, je crois pas que succès oyo lelo yaya azosala eleki oyo Wenge esalaka. Non, Wenge mpe asalaka succès, mais peut-être vision moko te. Eza question sikoyo ya vision. Lelo Stade de France asabeta Wembley, Papa Wemba azalaki grand prêtre de Likonzinga. Moto aleki Papa Wemba azalaki te, mais Papa Wemba, il était invité na Wembley epai ya Peter Gabriel. Viva la Muzika yango moko ebeta Wembley te, Victoria yango moko ebeta Wembley te, Wenge ezala ensemble, ezala nde bapanzana, babeta Wembley te. Mais Fally po il a fait Wembley. À l'affiche ye moko. Mais c'est ça qu'on dit. Bon, eza mambo vision. So quand tu as plus de vision, tu dois avoir aussi plus de jaloux. Yango moni nga nasololaki na mutu na nga Didi Yamba, Easy Solution, na Ambo State. Bayebisanga babi: "Ronaldino, félicitation." Et pourquoi félicitation? Babino waka mystique ebiki lelo bato tu bakomi baleka ya na bino. Ayebaki ke ezala bongo. Te, j'ai une question par rapport à makambo yango, na kati oyo maloba te, loba. Siko lelo oyo moni makambo na oloba oyo esalama nde na oloba, omona mnake date wana ekotikala date moko historique. Bana koexpliquer bato, biso moto bana kolobela yango ke no, date tel eza date ekobunga motu na motu te. Mama baDiego Kao na baLivingstone toyebi yango, mais histoire na biso ya musique ya Congo, si moi je connais tout petit peu, parce que Emeneya, il nous parlait tout le temps de la musique congolaise. Ebandaki boye, ezalaki Moluba, Grand Kallé Moluba, docteur Nico Kasanda Moluba, bazalaki na petit na bango ya moto abandunu nani, Tabu Ley. Ozo comprendre? Azo expliquer abi: "Petit, moni fo ozoyemba, oyemba voix ya Mijos." Nabi: "Mais prise, Mijos nani?" Esinga: "Petit, Mijos azalaki musicien moko oyo ayemba na kati ya indépendance cha cha cha, bazalaki na voix moko soki akoyemba na bato ata 10, mais soki aplace ka voix na ye, ozanti ke non, Mijos lela. Donc yo oza na voix ya Mijos, et puis komona mpe eza Mulamba, donc oza Mijos Mulamba." Donc histoire wana, de temps en temps na baorchestre mpe baprésident baexplikaka bato que non, on a fait du succès, mais notre vision, c'était pas de faire ce que le gars est en train de faire aujourd'hui. En tout cas, on applaudit et on soutient Fally Ipupa parce qu'il est congolais. Bato bayi trop: "Oh non, moni Maître Gims abetaka bastade de France, bokocomparer na Fally Ipupa te, parce que Fally abetaka stade awa nani boye." Lelo sikoyo yango na Stade de France. Donc pour dire que non, Wembley abeta, mais le problème, c'est que eza pas yaya yaya, il parle pas. Soki ezalaki babiso baRonaldino, tosala mwa nayebi te quoi. Donc toka to retrouver mbanga danger. Soki ezalaki babiso baRonaldino to bavie na biso kaka oyo ozomona oyo, soki bavie na biso, nga mpe nasala mpe na boye, nga mpe na Stade de France mpe nakonga mpe na lelo, personne n'en parle. Au moins babimisa sujet moko ke au Stade de France yango bazwi yango mobimba te. Au Stade de France bazwa mobimba te, Stade de France bakata ndeni. Ozo comprendre? Donc ça veut dire totika jalousie. Eza Congo, c'est un artiste musicien congolais oyo azolakisa mpena ke non, awutaki na kaze na nkombo na tinel, abetaki na batalala temps. Lelo azwi master na ye ya télé, travailleur na ye. Lelo oyo atele na kati ya Stade de France, oyo bautaki na quartier. C'est la vérité, c'est la vérité. Bon, oyo aza jaloux, azali kaka jaloux, mais jalousie avec Fally, okokufa na kanda, na tension, okose suicider yo moko. C'est toujours à Stade de France, il y aura des suicides. Moi, je vous dis, les jours à Stade de France, il y aura des suicides, quoi. Moi, Bobby Ronaldinho, c'est un plaisir, ça a toujours été un plaisir de t'avoir sur un plateau. Donc, nabosani te na Londres, je vois comme ça Chibens Mongengo, je vois aussi comme ça mon petit frère, tala kombo moto ekimanga, Gelor Kalambai, na ipene babengaki Balise Kalambai, Balise Kalambai. Donc, je vois aussi comme ça, donc, comme je venais de dire, Chibens Mongengo, donc, les Londoniens, donc, je ne t'oublie pas. Nabosani pe te Douve Moweni na Paris, Douve Moweni, en tout cas, mutu moko bien, hein, Douve Ouais, Douve Moweni. Mutu moko asolola vraiment kitoko, Douve Moweni, alobi na biso pe kala mingi te, Jet Li zala calme, ressentir pena donc vimbo vi moins 500 kilos. Ah, mais ça la vrai. Donc Douve Moweni, on ne t'oublie pas. Nabosani te Jimmy Lafleur na Canada, je vois aussi comme ça le président de Warriors, le président de Warriors, il y a la Rabongo na Toronto, comme on est Kelly Charleston. Donc, Kelly Charleston. Kelly Charleston, donc notre président. Je n'oublie pas aussi Diedongani. Nayebi so oyebi Diedongani. Donc soki mokonzi aza na Canada, moto asimbaka mpe na sécurité ya mokonzi ye wana Diedongani. Ah, oui. Donc Diedongani, tobosani yo te. Donc voilà, de la Forêt azalaki auti kozala na concert moko oyo bakinois basepeli nango na Adidas Arena. Avant wana, to retrouver aussi des concerts oyo bakinois basepelaki nango. Donc lelo Wera aza actif na espace européen nyonso wana, ezosala fierté ya Congo. Mais to retrouver te eloko moko oyo nalingi natuna yo, parce que à travers votre toute dernière prestation na Maison Mère, toza koyoka basolo vocal ya baartiste na baconcert oyo bozalaki kobeta. Toyebi ke concert boye na baRonaldinho, basolo etikala boye, bavocal etikala boye, na période ya baFerre, bavocal boye etikalaka à travers prestation. Elelo na bandeko oyo ozomona ba nakobenga bango baleki, tout comme bacollaborateur oyo batikali na niveau ya Maison Mère, lelo oretenir nini? Quel est le vocal oyo retenir na baartiste oyo bapreste na Wera? En tout cas, vraiment bafélicitation na Wenge dans l'ensemble et puis félicitations na le vieux phénomène. Nga nalingi obenge susu te o vieux Wera yangi ya mate, nga na obenga phénomène, parce que le phénomène, omoni lelo oyo azongeli succès na ye. Bato bakanisa ondira vida, nzoka vida atatikaki les enfants s'exprimer. Ntango atali baenfant baosala rien, ye moko azwi plan na ye. So baenfant bofâcher te, baenfant bafâcher te, parce que père ye moko arécupéré plan na ye. Donc mwana oyo osentir lésé, fâché na yo, oyo kote oyo fâché na yo, mais vieux azongeli plan na ye. Au musicien, je peux dire que non, basala effort, basala vraiment effort, batravailler. Moni biso na batemps moke kaka toleki na Wenge, totiki basolo vocal oyo eza wana, oyo bato bayembaka na bacoin na temps Balingalinga. Wana na Victoria. Wana na Victoria. Na Wenge. Na Wenge mpo otikaki eloko moko. Estela Senero, mbongo ya Pacho Panda, Jonas Mbese, bolingo yango elekeli ngai, mama, mama yake na mama, bolingo pasi ye nga Bobirona nalela igwe na kati ya Formidable. Esika okoma te na mosika, okomona mapate ekita, soki okomi okomona eza kaka likolo na kati ya Formidable, nzembo mobima, Cour suprême d'amour. Mais vocal moko mpo oza kosala na oza kobanda yango na ndenge no ezalaki ya mabiala ou bien? Vocal moko mabiala, ah, Neli, kasi place makambo ebandaka ti nazwi vocal ya mabialo mbala moko na kombo échange na la Zamba. Vocal na nga te, vocal kaka oyo par exemple nde bamasta mpe bazoyemba bavocal ya bato, mais bayeba kobalancer, kotia tête alo ye ovandisi mpo mabiala yembi asali Neli moninga na nga bomwana, abandi kaka vocal wana, abandi yango mabe te, eza idée na ye. Nga mpe na ye nazwa vocal ya yaya, nasala ndenge nini? Neli e, Neli e, Neli, Neli o, Neli e, Neli. Ami na ngai ya bomwana, ami patose, Neli moninga na nga bomwana. Ayebisaki nga boye, tokokabwana te. Donc outi nango boye, même Abiala ye moko mpe na Paris, ata namoni ke non, oh, j'avais chanté, mais Ronaldinho aye na eloko moko. C'est koza bavideo totala ya barep à la samba. Donc bavocal wana tozali koyokayoka yango. Toke na Fikine, nazwi vocal ya J3. Soki nazalaki na makoki ya komona Nzambe, nde nayebisi ya revoir na problème oyo. Me nga na ye nakobandaka nde ya bandi te. Soki ye, soki ye, soki ya Noel ngiama te, makanda nani mosusu. Soki nazalaki na makoki ya komona Nzambe, otie tete oye, opanzi bokoti boye. Donc les chanteurs oyo baza lelo pembe na le roi de la forêt, baza na bango ba bon chanteur, mais basimpose ndenge Wenge elingaka bato basimpose. Nayebi ke babon bazali so natali neti designer, c'est un bon designer, aza bogara pembe boye, maka JDT, c'est un bon. Mais kozala bon na musique, ça ne suffit pas. Est-ce que tu penses que bato baza na Wera wana, tokoretrouve mpena ndenge toza kozala mpena ke tomoni mpena ke oyo Jenny Atula, oyo Bobi Ronaldinho, oyo Nicodème, oyo boye boye na? Bon, je parle de ton époque na maison mère. Est-ce que tokoretrouve pene eloko yango? Faut pas batravailler, surtout bachanteur, faut babosser. Musique ya TikTok eza musique ya normale boye te. Bato bazolinga basala wana, faut oza bamusicien, faut oza bamusicien, bachanteur. Ntango oloba il faut kozwa bamusicien, c'est kozo reconnaître ki musicien te na kati na bango. Neti petit nanga Jamaïque, c'est un bon, il chante bien, il fait aussi l'animation. Mais sikoyo na ndenge Wenge ezala, Wenge akozala te aza animateur, aya kosalaka bavocal ya bato ya likolo tant qu'il y avait des ténoristes sur le podium. Donc moi je dirais que faut batravailler, mais baza ba bon chanteur, faut batravailler, bapesa leme, babatama na nsima ya phénomène te. Mpo ani bamusicien bokokaka koloba te que en tout cas, par exemple, na équipe oyo, ah, makambo eza te? Te. Komasquer baza babon chanteur, il faut batravailler. C'est ça le terme. Terme moko solo balobi, terme moko solo ya bien o final ebima, me banda kokima nga baza ba elo moto obimisa awa. Nga na otio nga faut batravailler, mais otobimisa nanga elo moko ya bien. Te, nga na otoloba no, ah, mpo ani bokokaka koloba te ke te recrutement ya Viensone oyo yango te, mpo par exemple mpo na boye, mpo na boye, mpo na boye. C'est ça, mpo nazala clair, recrutement oyo babénéficie kaka na bapoto nde baoke bapoto, mais nde Wenge ezalaka Wenge yango te. Surtout bapeti mo baye wana bazoyemba wana neti boye, bango te. Dinara, c'est un bon. Jamaïque, animation, chant, oui, ça passe. Ozwi designer, bon chanteur, mais d'autres chanteurs qui sont là, ils sont là seulement. Ye moko de la forêt alobi ke équipe oyo eza costaud ya kosakana te. Parce que omoni bon, ntango mpe makambo ezopusana, age mpe ezomata, moto okobanda mpe kotala kaka bolese les enfants s'exprimer, ba bapeti nanga bazala kaka, mais soki akoti pene esprit ya Ventone. Donc yo, mpo na yo, ezaka age epusani? Te, ezaka oyebi ke azalaka nkoi pena ya nkoi ya fâché mpe boye, akotisi face ya nkoi malinga, so okotisa face wana te, akóma kaka gentil na bapeti. Donc ça veut dire ongo na kosenga kaka na bajeune frère na nga batravaille. Donc mpo na yo, bato baza pembeni ya Wera lelo bazobénéficie nde na le poids de l'âge? Te, non, le poids de l'âge te. Babénéficie kaka nde bayoke banord baozonga, esala bango bien. Mais donner le meilleur, interpréter Héritier, c'est bien, interpréter Ronaldinho, c'est bien, interpréter Adjani, Jenny Répondeur, tout, c'est bien, mais donner le meilleur de toi. Vocal na yo moko oyembi mpe esala succès na orchestre, oyembi yango sikoyo na Adidas Arena, ndenge biso tokendaki na Olympia, oye pena balingalinga Tonino Fernando, bolingolingango na ndako ya Nzambe, mifuneki ya belva mawa ye, bolingo kotutisanga mitu na bambanda mumezolave mwana mamango. Ngai moto natindaki nzango epai ya mama, ekomaki te. Oyebike mpoka tokomi na suku, oyebike depuis oyemba bongo, oyebike ti lelo mpe ozoyemba te, Bobi Ronaldinho. Oh, banda nayemba bongo, me nayembi na Wenge. Te, elengi wana eleki. Te, me na Wenge nayemba vocal moko. Souci na ngai ezalaka mpo yo tikanga na désert. Ebale monene, nani akokatisanga mpo nalanda bolingo na ngai? Yomemi affection na ngai, yokabi lelo décidé okomi okende. Angele Ombolo, Ndeve Wasenga Noble, wapi Wili Yombolo, Junior Etunga, Junior Etunga ye. Nalingaka yanga bolingo, mais pourquoi basalinga boye? Je n'en crois pas mes yeux. Bolingo nde jour le roi de la forêt atalaka, abi auta Sorbonne. Na kamwa via ndimi nauti Sorbonne, nga abi ah, ve phénomène. Voilà, Bobi Ronaldinho, tokomi na suka ya émission na biso vraiment, mais question na nga suka ezaka baleki ya bokomi ebele. Mais bato bayebi nini? On dirait bozotya mpe mwa on dirait mwa mobeko eza te, eza nango kaka leki ya yaya. Te, le problème eza nini? Artiste aza motu ya bato nyonso tu, aza gaillard. Nauti Lubumbashi, il y a un bébé Fali là-bas. Bébé Fali danse comme yaya, azosala yango danger. Petit wana, soki otali boyeko aigle, on dirait atangaka ye kaka e bato baotanga ye ti. Moi, j'avais fait la prière chez moi à la maison, j'ai dit Nzambe ya Fali Ipupa, Nzambe ya aigle. Tout le monde baseka nga nabi yaya, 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 olobi nini? Mais dis-moi, aujourd'hui j'ai vu Seden Play aye ouvertement. Aujourd'hui j'ai vu une fois tokendaka feti moko, napesi mbote na Ibrator. Tokendaki feti epa Denis Lesi na Palin, prophète de la nation. Topemi boye, tozobaye, tozodame, eza na bavideo, bato bamona yango partout. Batie 207, naobina, naosala bavideo na ngai leka yaya wana. Mutu na ngai Ibrator piano apemi wana, aotala nga kaka wana, oyo akomi te, aotala nga kaka. Mais toloko na Lubumbashi, namoni mama koleka yaya nga bia. Wana akomi te, otala ndenge Ibrator okomi na Lubumbashi, ocomprendre ndenge Ibrator atimbeli je. Nga bie akoti mouvement. Oh. E mouvement. Oh. E mouvement, yaya abengi mutu te. Il a fait l'appel à personne. Yo mosi ocomprendre que non, je vais être auprès de la lumière, miroir du monde, Fali Ipupa. Tu peux prendre la photo avec Fali, lelo monde entier bato soki omoni aigle, faut kanga photo. Seke ndenge oza boza ya kosepela mabe. Nga nde naa boye, na forsaka kutu te, napema pepe, nayebaka kaka ke nga kolo idéologie leka yaya. Napemi kaka, napesi figure, na otala bato tuti baomvene ti bazokota-kota, na otala bango bakokota, nayebi kaka nabi bon, nga moto na odienaka wele, nake kuna na osalaka sekeseke bampalampa, na otaka oyo oleka yaya, oleka yaya, oleka yaya. Donc nateli petit na nga Prince Bakali, akomenga na TikTok, abive namoni ozopwata nga to na baémission, olobi yo nga nalandi yo kaka leka ya, na bi mosali mabe te. Ifo boyebaka yango ke kolo idéologie azali. Donc aza lokola ene te, Mino Abraham ye aza gouverneur, gouverneur ya bawarrior, mais ce que nga aza ene ya balega ya tu. Oh non, Mignon Abraham aza gouverneur ya bawarrior, mais yo oza aîné ya baleki ya mpo nga moleki na idéologie aleka yaya, parce que Mino Abraham aza gouverneur na biso tu, gouve. Ebo Splendeur otie yo? Splendeur ya mbongo. Yo otie kote nini? Splendeur ye donc ngai bon Splendo nafana na boule na ntango nakoya nakoexpliquer bato. Splendeur, il parle bien, il chante bien, il compose bien. Ye to ane libota moko mo tokendaka na epa mutu ne mo azalaka na Kasavubu awa, jene jene. Toke tobendi mwa de la part po baleka ya tobenganaka, tobengani, toke kote mo mpe tobendi de la part, tokabolia avec idéologie. Donc napesi besecte na papa Zuzu Sule Kauka, parce que il a un bon cœur, azo aider bajeune, azo aider bato tout, alikoka motalela te. Mais bakoko de la so bazali. Koko de la so opérationnel. Ye soki ye alobi kaka opéra, est ce que obenga ye déjà mona eti? Toza na impresario Edi Badiata. Grand prêtre Eliko Nzinga, le directeur compétent. Manolo Baki ali, Koko Dilaso azali. Ve na ngai Edi Badiata. Golbi Levalo azali. Ve na ngai Edi Badiata ya mère Nana Boduga, la grande dame beserta na bino. Nayebi ke bango bazalaka ye moko mikili trop, mais nayebi ke na to baza libanda nde baza libanda, napesi bango. Te, baza wa Nana Boduga oti Boston. Azongi déjà? Akomi déjà. Ah, mère Nana. Ba bon retour déjà na kati ya mabele, mais nayebi ke dire aza nanu. Depuis auti Égypte, aza na Kisasa. Aza na Kisasa, ok. Baeserta na bango esika bazali. Donc Bobi Ronaldo, napesi bino eserta, eserta, eserta luta kontonua. Et puis Trésor Bakala, Trésor Bakala, Bakalos, donc eserta quoi. Eserta, voilà. Nga mpe namoni bongo Baron Saidi, pourquoi pas master na ngai Percy Mabwana Bunker. Donc voilà, je ne t'oublie pas. Nabosani mpe te Shisha Mabwana, pourquoi pas Sarko na Chine, hein. Ya Doris, moninga ya Christian Mafolo na Bandal, Sarko na Chine. Donc nabosani mpe te staff mobimba ya mare Angleterre, pourquoi pas vie na biso Sasungesu, staff Betangeta, baya Betangeta te, barata. Betangeta. Donc, staff Betangeta. Staff Betangeta. Ah. Donc naosinale déjà na Karine Kibiswa Ekrina avec Dr David Lepria LMLC Mukengedi, staff Betangeta. Betangeta. Ah. Donc tokutanaka wana, eza na Bandalu. Na kati ya Ndala. Ah, donc nde bozwa ya Kini, eh? Ekrina nde bozwa ya Kini avec Dr David Lepria. Tokutana na kati ya Ndala. Ah. E staff. Na staff Betangeta. Ngeta. Ah. Tokos. Eh, babi kuna ezaka likolo ya monima biko muzungu ngwasuma. Donc voilà, eloba nango vie na nga ata kukwele, ata kukwele. Donc nabosani yo te, mais nabosani mpe te voilà, Jordi Meya, pourquoi pas Dani Bouli. Et je vois aussi comme ça mon ami Alain Meya. Donc babi zandu wana mobimba wana posa argent, luka Alain Meya. Donc okozala servi. Donc il s'en est fini pour moi aujourd'hui. Je vous retrouve très prochainement. Ciao. Thank you.